Bon, rando entre Koffi Olomide na le pasteur Denis Lessie, le prophète en nation, rando vraiment mpo na ngai rando eza vraiment makasi te, mais bato balingi bakomisa yango rando ya makasi vu que entourage ya Koffi ekomi mabe mpo azwi motu oyo aza da fruit oyo akopola makasi, azongisi na entourage na ye motu lokola Kisi Nzora. Kisi Nzora a motu moko, donc il fallait aza mosika. Bato omoni bakisi Nzora aso moto aza pembeni na ye te. Biso mona Kisi Nzora kala eto bamiki mpo to mikolo makasi te, eto bamiki tomona Kisi Nzora pembeni na JB, Kisi Nzora pembeni na JB ti après ofinga JB, Kisi Nzora pembeni na Koffi, afinga Koffi, ake ti aye fingi epa ba Héritier. Kisi Nzora mokolo Héritier Watanabe ti Kisi Nzora banda carrière na télévision kala, ntango biso bamike, me ayeke poto epa Héritier Watanabe, mwa passeport epa Héritier Watanabe. Mais lelo Kisi Nzora afingi Héritier Watanabe kaka ye le même Kisi Nzora ake epa Koffi mpo ase racheter, abana ofinga so Denis na télévision. Eza bizarre, ya bizarre. Soki Kisi Nzora afinga lokola prophète ya nation, ya malamu te. Donc Kisi Nzora amérité, il fallait aprier makasi na vie na ye, aluka délivrance na vie na ye, parce que vie d'abord ya amene eza vie oyo moto aza conscience akomene te. Jamais Nzambe akocréer na genre féminin eye moko comme ça na genre masculin. Donc Kisi Nzora mpo na ngai aza homme to aza femme? Bon, aza homme animal mpo na ngai, parce que jamais moto aza hermaphrodite, hermaphrodite. Kisi Nzora aza mwasi. Soki Kisi Nzora azalaka mwasi, fallait pas aloger mwasi mosusu na ndako, afetela ye ndako mpo akusha na ye. Esi na mambo oloba na bapreuve? Nga nayebi Kisi Nzora na Itaga na kota ex ne sada. Moto ayesanga vie Nzora aza te. Nga na moto asika na télévision te quand même, bato batala âge. Moi je connais Kisi Nzora. Kisi Nzora, Kisi Nzora so aza mwasi. Afutaka moninga ne mwasi ndako. Kisi Nzora aza mwasi te, aza lesbien mpona prononcer bien. Afuta basi mosusu bandako mpo akusha na bango, abima na bango. Donc Kisi Nzora asalaka vie oyo biso baya tosala na basi. Donc ndenge ntango mosusu na vivre ata na fille moko na Jenny, ekisi na mpe na fille moko, ntango mosusu Debora afutela ye. Je dis la vérité. En plus na alobaki non, biso mobali moko ta otya mokongo na se po akushe, kasi aza na raison mpo na oyoka nkele mpo nga ata asali 15 ans mbetu mona Kisi Nzoka na akushe te, mpo na mwana lokola nasali babenga nini lisumu. Nzambe nde aboyaki non, mibali abima na mibali te. Sa mina Kisi Nzoka, bina mobali ti. Sa mina Kisi Nzoka, bina mobali ti. Sa mina Kisi Nzoka, bina mobali ti. Ya lisumu na olinga te na rate paradis nanga peut-être mpo na nabima na Kisi Nzoka. Mbala obima na Kisi Nzoka, bon, nayebi te afaza soulard to bamaster oyo babombe ya bakuyu tomona na nzela par ignorance, ayebi te ya Kisi Nzoka abimi na ye, mais moto ayebi Kisi Nzoka obima na ye te mpo aza yaya eno oleka na TV ofinga bato, olela passeport na Héritier, akangi passeport na ngai parce que ezalaki na mbongo ya Héritier propre. Kisi Nzoka aza na age nini azwi passeport na 2022? Mpo monaki eza kindoki. Tala, moto soki amodi akotika kozala kaka modi na vie na ye. Palais Itaga ezala palais ya famille na biso, eza kuna na Yanfu, donc place tokola. Ozalaka ye te. Jésus Christ, tuna vipere. Eza palais oyo eza nettement koko abotaki mama abino, mama akufi, sikoyo yo yaya mwa yanke ko ye na famille bagandaka ete aza mwa yanke makasi. Donc mwa aza mwasi me aza mobali mwa lopango Itaga, nayebi yango bien na kota ex ne sada eza Kisi Nzoka. Kasi alakisa mikanda, alakisa mikanda mpo aleka nango na plateau nde aleka na biloko na ye nyonso, alakisa ta boye. Tika distraction. Fally Ipupa aza impressionniste, asala makambo mpo impressionner bato, mais réalité eza oyo biso okanisaka te. Tozwa conscience comme mon frère Pedro. Tala, omoni ave bamikolo koya, bato mingi bazwa conscience ke non, atokosamaka trop. Kaka ye Fally yana soi-disant aigle ayebisa biso ke non, aza premier artiste congolais, donc aza numéro 1 na RDC. Mais ntango bacompte les 5 grands stars na Afrique, Fally aza te. Soki vraiment ke oza, ke oza le 5, oza numéro 1 na Afrique, na Congo plutôt oza numéro 1, mais na Afrique mobimba bacompte les 5 grands stars, yo numéro 1 ya Congo oza te, seke na Congo oza numéro 1 te. Mais tomoni bazwi Koffi parmi les top 5, c'est Koffi aleki Fally, c'est Koffi aleki Fally. Amis fidèles internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Bienvenue sur Congo Sous Télévision, votre chaîne du moment, votre chaîne préférée. Très heureux de vous retrouver encore aujourd'hui, nos fidèles abonnés de Congo Sous Télévision. Donc je suis là, votre humble serviteur, Pedro Man, garçon chic de la presse, autrement appelé la bouche autorisée. Un grand merci à notre DG, notre boss, Gérard Semboni, et pourquoi pas passer aussi à notre cordon Hervé Bamba. Et merci à toi, Roméo Moutsani, notre réalisateur, monteur, balobi double fonction, filmage, montage, qui tourne de Lingara. Moussala qui tourne, en tout cas, Roméo Moutsani. Merci beaucoup, l'œil magique de nous. Un grand merci à abonné fidèle à Congo Source. Vous likez, vous aimez beaucoup, commenter ma vidéo, Lingara, en tout cas, merci infiniment. On n'a pas un peu de garçon, chic, on s'est là. Chaîne qui est bien, chaîne matin du jour au jour. Et merci à nos partenaires et tout, à moi, Pedro Man, garçon chic de la presse. Là, je pense directement à boss Manu Okito. Boss Manu Okito depuis France, Bambote Belé, Belbiche, Weston, tout de moi. Pourquoi pas penser à Sarah Wangete, quoi. Sabrina, Sabrina Babine de moi, c'est toujours Makambo. Organ Tiga, star à ballon mondialiste, un star à ballon, pourquoi pas goûter la pause en île, sur le Chris le King, Makambo sur la quête, ça Dombele, et Bambote na Mister Lovalova, pourquoi pas na pressé de mon sang durable, Rodrigo Velo sur mon pote à moi, mais bon, il y a si aussi, toujours, comme d'habitude, restez connectés, branchés, toujours dans Congo sous Marambozali. Donc, je suis passé aujourd'hui accompagné de mon invité, lui c'est Sarkozy, Sarko de la presse, Balobi, interprète de films de Nigeria en même temps, l'attaché de presse des pasteurs, l'homme de pétage, pasteur Denis Lessie. Il est là avec moi, Sarkozy Sarko. Bonjour. Bonjour Pedro Man, le chic de la presse. Ouais. Bonne santé Sarko. Non, santé normale quand on a tout ça, tout ça. Tout ça, quand on est toujours dans la RDC Congo, tout ça. Ça fait un bail. Ouais, ça fait qu'à la bon. Nous avons toujours concentré dans les affaires privées, nous avons toujours donc nous échangeons avec l'État, mais nous avons vraiment. Oza me nde nayebelaka komi eza su bongo te plutôt nde nayebaka komi ndenge nini Sarkozy olimo na circulation na ba télévision ba chaîne on interprété ba film en jeu omona na su te, je sais pas eza dit à quoi. Non non peut-être man absence na nga na ba chaîne TNT na koloba d'abord ba fan na nga oyo batala ngai ba tracasser par absence na ngai te. Absence na ngai eza na cause pe na beat. Donc vu que carrière na ngai nyonso ya interprétation ya film ya Nigeria jusqu'à présent nakutana nazwa chance akutana patron te. Mais nakutana ba collaborateur ba oyo ba proposer ngai na travailler na chaîne na bango po ba chaîne na bango etalema en réalité ngai na gagné zéro. Donc avec l'intelligence que j'ai, ba qualité, ba boulot on a travaillé, nazwa chance akutana ba patron te na carrière na ngai na bi natika pe na sama makambo na nga ailleurs. Yango na vandi mais avec le temps dans 2 ou 3 mois, bon, on a la chaîne moko ka RDCPTT, on a signé contrat à 7 ans na bango. Mais naza vraiment Sarkozy a signé la raté. C'est tout et marché bien, c'est quoi signer contrat et qui est bien. Ouais, tout et marché bien parce que naza souvent qui on a signé contrat moko zizanique. On a signé contrat avec patron et non on a ba collaborateur. Le patron eza qui au travail na chaîne na bango. Souvent 10 $, on est en contrat, on dit moi publicité, ça publicité 10 $. OK, on a 50 $, on dit les zangi. Eh, Sarkozy, asal. Non, on va pas trop bon côté. On va dire pas trop parce que biso sont nous en place moko. Donc on va dire collègue na biso. Mais tout ce qu'on a signé contrat va patron. Non, c'était pas ça. C'est très profond. Ouais, Sarkozy, merci. Tous ensemble toujours. Ce qu'on attaché de presse, il y a pasteur Denis Lessie. Combien de temps avec l'homme de pétage? Non, quand Denis Lessie, c'était Kabose Boulemi. Ouais, Kabose Boulemi, n'a bossé dans annonce, moi, quand dans mon profil na WhatsApp, à part Kabose Boulemi, pasteur Denis Lessie, il y a une bonne balle wana. Non, nous sommes pépélé pour nga Sarkozy parce que son tama tama pesa melaka. Na tambola na bato bazanga tina tété. Mais na tambola na bato ba conscient vu que le pasteur Denis Lessie, l'homme à pétage, aza toujours en actualité et aza ba œuvre bien. Et on a pembé na ye, tout le monde le sait, aza prophète ya nation. Là vraiment, ils ont un sens positif. Et tous là bientôt là toujours lancé disque ya pétage. Bientôt là toujours lancé en donc bato bazalaka bras ouvert na bato ba mesana ozi. Maman comme sérieux. Il y a pétage. Ouais, il faut ça sérieux pour ça il y a dansé. Oui, il y a dansé et parce que muta muta composé pétage, aza muta raison quoi ba tenir sauter. Aza mutu oya travailler esprit na kati na ye. A composé par rapport ya esprit celui na kati na ye. Et on a composé disque pétage pour na dévoiler ba secret au ba ba pasteur mafia ba sala. Ba ba pasteur ironie non, ayebi ki amela bière mais na misa batu a camoufler. Na ba. Pour que mulonga arche de Noé. Non non non, ya mulonga arche de Noé, ya mulonga en réalité. Kasi biso tota mulonga arche de Noé, non ayebi arche de Noé te. C'est arche de Noé te mais lelo ba ba nyamba za te na bato baza te. Po biso so to kima kuna. Na c'était pas ça, na yo pe ozala kuna. Au prière wapi Sarkozy? Bon, ko prier na nga, ah, naza graliste, hein? Bon, naza chrétien na croyant. Mais si on écoute na pasteur ben okaye. Nakutana prophète bien nayoka ye, donc c'était pe ça. Sikoyo nafongola parenthèse moko moke kaka. Église moko prayaka, pasteur moko oyo osambelaka mpa na ye, akoma na ye na baréseaux sociaux, akomi na niveau asala baalbum, asala banzembo, musique profane tobenga ya mokili. Okontinue okera église ya bongo soki ozalaki kopriya na église ya bongo? Mais aza pasteur liboso asali nzembo te, pasteur. Basala musique chrétienne, yaki soki na musique ya mokili, peut-être ya musique ya Nzambe te, ndeko na ngai. Musique ya mokili te. Na kati ya pétage bayembeli. Eza afro. Eza afro pétage, eza rythme oyo Denis a créé na kati ya RDC Congo, ndenge Kofi a créaka tchatcho. Ouais, ndenge Kofi a créaka tchatcho, rythme na ye ndombolo. To na malembe Sarkozy, eza même important mosala Nzambe akoma ya baniveau wana. Tomona bafille na baTikTok bapesa basima na bango, danse nde babina yango bien te. L'homme de Dieu na bafille batoure ye, bayati nano bien te. Mais soki bato bakotraite na façon bakocomprendre, eza bozoba, parce que non te disque ebimi, mais bato bainterprétant da mabe. Mais fallait bazala pasteur, bayoka na oyo ye le pasteur ayemi na kati, après bocondamné. Moto anoso ayema na Fally, Héritier te, baFerre, bamusicien profane, ata yo moko tozali toyoka ese Nzambe ebima kuna. Est ce que Ferre na Héritier ba bato te, baba être aimé te? Bino makasi ke Ferre basamelaka te, mais baFerre biso tomona basextape baFerre te, mais ya bato oyo tomona bapasteur, tomona basextape na bango na tonga ata 3, tomona basextape na bango. Wana pembe. Pasteur Mokuna, bato babanga ye, évêque pasteur Mokuna, tomona sextape na ye, mais ya Ferre tomona te. Les pasteurs Mike Kalamba, Moïse Mbiye, tomona basextape na bango. Ya Ibrator tomona te, ya Ferre tomona te, ya Kabose tomona te. Baza balhomme de baza bata oyo Nzambe akeli, baza baêtre humain. Tokoki jamais kotraite bango lokola bandoki selo bacroyance na biso mpo bayembelaka nzembo ya mokili. Non, c'est pas ça. Totika aventure comédie na vie, tozala prise de conscience, totika distraction. Pétage eza disque oyo na baconseil ebele na kati. So botia yango litoi, boyoki yango, bocomprendre. Non, le pasteur de Niles azalaki inspiré na Esprit Saint. De botika kokondane nano eloko boyoki te. Totika distraction. Bato mingi baloba mabe ya Denis na bavanda na ye te. Bato mingi baloba mabe ya Denis na bazwa chance ya kovanda Denis te, to ya koyoka ye te. Denis aza homme de Dieu, parmi bagrand prophète ya Congo, Denis aza na kati. Voilà, il est parmi bagrand prophète ya Congo, toignore te, eza na ndenge ya pembe. Sarkozy, ovanda na pasteur Denis Lesi, est ce que pasteur Denis oyebaka à l'époque aosala bamiracle, badélivrance, Nzondo TV oyo bana omona ya mosika, ndenge oke pembeni na ye, azalaka pasteur oyebaka to sentir différence? Pedro, moto asilaka te, moto achangeaka te. Biso yebi ke nyoka bachangeaka poso mpe abotami ya sika. Le passé yeda biso pour préparer avenir. Denis oyo atunisa martyr, Denis oyo asala bikamwisi na nsima kopo te, nsima kopo na télévision, bikamwisi ezalaka Denis Lesi te, mais ezalaki Nzambe oyo aza kati na ye. Abezaka bakisi yaka Nzambe te, preuve anini akota na bapétage? No, kisi te, kisi. Est ce que motu mo aza na preuve ya kolakisa biso na Denis Lesi nganga na ye motu songolo? Totika kobebi. Souvent na vie, bato bama libanga na mbuma oyo eza kokomela. Ntango niki étoile grâce oyo eza kati ya Denis Lesi nde bato balingi baprofite kobebisa réputation na ye. Mais ye moko alobaka ki aza très puissant, aba akwesa bapasteur ebele, amela Kofi, adunda Kofi wana keda na spiritualité, donc aza sili na biloko azalaka nango. Pedro, tebaka prophète moko akwesa baprophète na bal, azalaka très puissant. La puissance qu'on parle, c'est pas dit que la puissance sorcellerique, ok, pas nganga, ne ba bat musu akene pas nganga, non. Il y a la puissance qu'il parle, et la puissance du Saint-Esprit. Donc, ce qu'il y a, et pas une spiritualité, à quoi pas une spiritualité. C'est ça. Ce n'est pas dit que Denis akene pas nganga, asimi qui se passe comme ya lelo. Non, ce n'est pas ça, Pedro. Bato bazo kanis, bato bazo même maintenant ignorance. Car bato ba qui non dressons non front. Tout ça la bref na vie. Parmi ba, ba, ba homme de Dieu na Congo, on a ovana bango, so na tangi 3 Denis akozala na kati parce que aza complexe te, abombaka comportement na ye te, parce que bango basala nde bateyaka kino totika masumu, hein, totika lokuta, totama na sembo. Mais ntongo na kosala Nzambe, oyebi keno kinduma eza, kinduma eza lokuta, kinduma eza lokuta na misa bato ozo camoufler, mais na kusa ngo na hotel na basi ya bato, babasi ya mikie, basex tap, banini ezobima, banini banini banini. Ce que plus mona animanga nga Denis oyo nayebi ke non amelaka bière, nanimanga nga Denis oyo nayebi ke alingaka JB, alingaka Kofi, alingaka ata mosusu Wera, ayoka banzembo mokili oyo aboma ne comportement te, oyo aza na soni na biloko oyo asalaka te, ke nani mapasteur moko akosa biso na cher ya moto malamu, mais en soi, en réalité, aza moto ya mafia. Non, c'est pas ça. Non, c'est pas ça. Na osala yango te. Donc ngai na kondima ke natema na Denis Lesi, nazela afro peut-être oka oyo Nzambe azoloba na kati na ye. Non, c'était pas ça. Batika distraction. Voilà, Batika Distraction, il est là toujours avec nous, Sarkozy Sarko, balobi de la presse, Moutou de moi. Je salue derrière la caméra ma conseillère chérie Joyce Tumba, balobi Moutou de moi, elle est là déjà. Nayebi ki ayeka boulot cop, cop na biso yango toujours tokotika yango jamais. Bambote ebele, hein, na Pedro Masefu la poto na poto. Mondoi balobi na Cherokee donc makambo toujours. Sarkozy Sarko. Au travers des personnes, pasteur Denis Lesse puis Kabose Bulembi. Tofongola parenthèse moke, masolo ya artiste alimo na circulation, aza na CNT na marché, aza te, eza mpona nini? Non, non, na na nazo travailler na deux personnes te, Kabose na Denis Lesse te. Pedro, il fallait comprendre bien, Denis Lesse aza homme de Dieu, nga naza, non, naza mwana na ye na kati ya etonga na ye. Peut-être Kabose aza pire vie na nga, naza attaché de presse na ye. Donc so nasangisi Kabose na Denis Lesse, nasali mabe, mpo jamais balamba pondu na fuma nzungu moko. Oye moko andima na TV ke ayemba na Héritier ngo kabole na Kabose. Non, non, non. Ah, ya mona yango normal parce que andima ne ba Denis Lesse aza pasteur, alobaki ayemba na Héritier mpo nini? Héritier aza créatif ya ekelamu ya Nzambe, Nzambe. Kabose ni ya Nzambe te. Te, te, na mama Kabose te. Kosangisa bango, basololaka bien, basololaka bien na bien. Sens nini? Nakozala jamais nasala promotion ya Kabose na Denis Lesse au même moment, wana ekomi lisumu. Mais nakolobela makambo ya Denis Lesse na Kabose, parce que Denis Lesse, ntango alobaki aoyemba na Héritier, c'est par rapport que Héritier aza œuvre ya Nzambe, asala, Nzambe apesi ye belle voix, aza capable ya kolouer Nzambe. Namona Héritier ayemba nzembo moko parce aza ve na nga, ouais, ezalaki nzembo ya Nzambe. Namona Kofi ayemba mokili mobimba nsima manda, ayembela Nzambe. Donc totika kotongo bato ke non, so motu ayembeli nzembo mokili, nzembo ya mokili, seka aza moto ya Nzambe te. Non, biso nyonso toza bana Nzambe, totika distraction yango wana. Tolobaki non, baoyo tokanisa baa bato na Nzambe, bango nde tomona basex tape. Baoyo tokanisa baata Satana nde oyo baconseille biso. Donc plus moyen na ndima na ngai Denis Lesse ki aza na Nzambe ya solo, ki andima oyo mosusu ki aza na Nzambe ya solo. Donc c'était pe ça. Kabose aza na terrain, azolancer bientôt album ya sika, single ya sika konango Dodo. Donc eya makasi, ezoya makasi plus que Zakalawa, ebeta makasi plus que biloko ya boma. Plus que biloko ya boma. Donc biloko oyo bozelaki, oyo boyokaka na biloko ya boma, biloko oyo boyokaka na bazakala balengolengo, Obama azongisi yango elongo na Kabose Bulemi na Dodo. Donc bientôt là, le 4 ya mois prochain, tolance le 4. Vraiment, bato bazela yango bras ouvert. C'était ça. Donc c'est un peu ça. Tozala yango, balobi maboko afungama. Nga souhaitaka star ba bonne chance, Kabose Bulembi de bonnes choses. Star zonga na marché, esala biso bien. Toninga nde tobinaka à l'époque, tobina so na lelo, esala biso bien vraiment. Lelo oyo rando ya makasi, l'homme de Dieu toujours na bamilisa mokili. Nini eleka te Kofi Olomide ya pasteur Denis Lesi? Ekomi na niveau ke pasteur kama na TV alobaki akodunda Kofi Olomide, akovide, akosilisa ye. Nini ezoleka? Bon, rando entre Kofi Olomide na le pasteur Denis Lesi, le prophète en nation, rando vraiment mpo na ngai, rando eza vraiment makasi te. Mais bato balingi bakomisa yango rando ya makasi, vu que entourage ya Kofi ekomi mabe, mpo azwi motu aza da fruit oyo akopola makasi, azongisi na entourage na ye motu lokola Kisi Nzora. Kisi Nzora a motu moko, donc il fallait aza mosika. Bato omoni bakisi Nzora aso moto aza pembeni na ye te. Biso mona Kisi Nzora kala ye to bamiki mpo to mikolo makasi te, ye to bamiki. Tomona Kisi Nzora pembeni na JB, Kisi Nzora pembeni na JB ti après ofinga JB, Kisi Nzora pembeni na Kofi, afinga Kofi, ake ti aye fini epa baHéritier. Kisi Nzora mokolo Héritier Watanabe ti Kisi Nzora banda carrière na télévision kala, ntango biso bamike, me ayeke poto epa Héritier Watanabe, mwa passeport epa Héritier Watanabe. Mais lelo Kisi Nzora afingi Héritier Watanabe kaka ye, le même Kisi Nzora ake epa Kofi mpo ase racheter, abana ofinga so Denis na télévision. Eza bizarre, ya bizarre. Soki Kisi Nzora afinga lokola prophète ya nation, ya malamu te. Donc Kisi Nzora amérité, il fallait aprier makasi na vie na ye, aluka délivrance na vie na ye, parce que vie d'abord ya amene eza vie oyo moto aza conscience akomene te. Jamais Nzambe akocréer na genre féminin eye moko comme ça na genre masculin. Donc Kisi Nzora mpo na ngai aza homme to aza femme? Bon, aza homme animal mpo na ngai, parce que jamais moto aza hermaphrodite. Donc aza na deux sexes, ye moko ajoue mwasi, ye moko ajoue mobali. Donc mpo na Non, ye alobaka ke aza ni mwasi, amwasi apalente, aza na mwana mpe na jo na ye wameka palente. Sikoyo style nalata nde leader américaine olateli nini? Bastyle na bina ndenge alobaka. Kisi Nzoka aza mwasi. Soki Kisi Nzoka azalaka mwasi, fallait pas loger mwasi mosusu na ndako, afetela ye ndako mpo akusha na ye. Je suis na mambo oloba, oza bapreuve. Nga nayebi Kisi Nzoka na Itaga na kota ex ne sada. Moto ayesanga vie Nzoka aza te. Nga na moto asika na télévision te quand même. Bato batala âge. Moi je connais Kisi Nzoka. Kisi Nzoka, Kisi Nzoka so aza mwasi. Afutaka moninga ne mwasi ndako. Kisi Nzora aza mwasi te, aza lesbien mpona prononcer bien. Afuta basi mosusu bandako mpo akusha na bango, abima na bango. Donc Kisi Nzora asalaka vie oyo biso baya tosala na basi. Donc ndenge ntango mosusu na vivre ata na fille moko na Jenny, Kisi Nzora mpe na fille moko ntango mosusu Deborah afutela. Oh, je dis la vérité. En plus na alobaki non, biso mobali moko ta otya mokongoli na se mpo akushe, kasi aza na raison mpo na oyoka nkele mpo nga ata asali 15 ans mbetu mona Kisi Nzoka na akushe te, mpo na namona lokola nasali babenga ngo nini, lisumu. Nzambe nde aboyaki non, mibali abima na mibali te. Sa mina Kisi Nzoka bina mobali ti ya lisumu na olinga te na rate paradis nanga peut-être mpo na nabima na Kisi Nzoka. Mobali abima na Kisi Nzoka, bon, nayebi te afaza soulard to bamaster oyo babombe ya bakubi tomona na nzela par ignorance, ayebi te ya Kisi Nzoka abimi na ye, mais moto ayebi Kisi Nzoka obima na ye te mpo aza yaya. Différence eza te entre Kisi Nzoka na ngai. Mais soki na ndenge ya pembe, adefendaka leader na ye plutôt, parce que pasteur pétage abetaki babombe, epesinga ye asala droit de réponse. Omona yaki apesa baréponse na ye. Mon frère, eza ma mosusu fallait pas tokota yango. Bomoni bato oyo balandaka mama Kofi na Félix Wazekwa lelo baza wapi? Moi, je ne suis pas là mpona finga Kisi Nzoka par ignorance. Nazofinga Kisi Nzoka te, nazolakisa vie fala mene, nazo conseiller vie Kisi. Ce qui est très important, luka délivrance na yo. Donc au lieu que ofinga Denis Lessie, kangisa offrande na malonga, okepa Denis Lessie, osambeli badélivre baesprit eza kati na ebima, ozwa conscience féminin un jour, obakisa mwana likolo ya mwana, obota okwa mpe mama na kati ya foyer, eno oleka na TV ofinga bato, olela passeport na héritier, kangi passeport na ngai parce que ezalaki na mbongo ya héritier propre. Kisi Nzoka aza na age nini azwi passeport na 2022? Mpo monaki eza kindoki. Tala, moto soki amodi akotika kozala kaka modi na vie na ye. Kisi Nzoka azwi passeport na 2022, ka ba 2022. Mais azalaka na ye bien, aza na deux parcelles, Kauka, Barumbu, azalaka bien, tongaka, atambola na bacar, toyebi yango wana. Kisi Nzoka car nga nazokende epa Fo de Jésus na 2019 oyo nana wemsa, tout le monde sait, natambola car nga Sarkozy. Kisi Nzoka ake epa ya Fo de Jésus makolo, tozokuta ye na car RAV 4. Ah, tika distraction ko. Pala Itaga ezala pala famille na biso, eza kuna na Yanfu, donc to place tokola. Ozalaka ye te. Jésus Christ, tuna vipere, eza palais oyo eza nettement koko abotaki mama bino, mama akufi, sikoyo yo yaya mwa yanke ko ye na famille bagandaka ete aza mwa yanke makasi. Donc mwa aza mwasi me aza mobali mwa lopango Itaga, nayebi yango bien na kota ex ne sada eza Kisi Nzoka. Kasi alakisa mikanda, alakisa mikanda mpo aleka nango na plateau, nde aleka na biloko na ye nyonso, alakisa ta boye nde apublie ba passeport na ye, apublie mpe mokanda lopango si réellement eza ye. Ave Nzoka wanga te wana Sarkozy abitisa mikanda, tomona internet po tondimaka lopango. Mikanda lopango, atia mikanda lopango comme ya biki nao. Bato nyonso bazalaka na entourage ya Denis Lessie basufraka. Nga mpe natia, alakisa mpe marka kaka ata mwana yango mikolo so ake poto, eza grâce Héritier Watanabe. Toyebaki depuis JB ere tokola, toyebi Kisi Nzoka toujours ka lesbien, ti lelo azaka lesbien. Un moment, tout change avec le temps, mais est-ce que ça plus pire achangeaka te? Buzoba ezocontinue kaka nde ezalaka. Non, ouais, nde ezalaka moto ezokola, mayele ezobakisama. Sikoyo akisi no eza azokola, buzoba ezobakisama. Alors quoi sert moto abongo ozane? Pourquoi? Donc na osenga nga na otouche Kofi Olomide te, parce que dossier na ye na père Denis Lessie econcerne ngai te. Donc nakosenga na Kofi, bato lokola bakisi Nzora baza bato akozongisa na lisanga te, parce que akobandaka na baconseil ya mabe, abandaka na baconseil ya mabe. Donc il y a rien à voir. Akofenda lokola Kisi Nzora aza maudite, aza mwasi mobali, bon, aza maudit mwa mobali wana, aza vraiment aluka délivrance na ye. Voilà, wana selon Sarkozy, aluka délivrance. Tovandaka wana te, Sarkozy, toleka, to avance. Fally Ipupa, aigle d'Afrique, moko ya baartiste ya mboka, asala mpe fierté ya Afrique mpe ya mboka, auti kozwa bongo disque d'or certifié na SNEP. Esalaki Sarkozy ndenge nini? Bon, disque d'or ya Fally Ipupa, namonaki monaki yango na baréseaux sociaux, mais nazwi na chance ya koétudier yango bien te, po ya ya mwa vrai, mwa faux, parce que tu vois, eloko babenga disque d'or. Ye ma ya vrai, certifié na SNEP. Ah, certifié ya Te, tomoni te, bationgo ti na Instagram ya SNEP. Totika distraction. Fally Ipupa aza impressionniste, asala makambo mpo impressionner bato, mais réalité eza oyo biso okanisaka te. Tozwa conscience comme mon frère Pedro. Tala, omoni ave bamikolo koya, bato mingi bazwa conscience ke non, atokosamaka trop. Kaka ye Fally yana, soi-disant aigle, ayebisa biso ke non, aza premier artiste congolais, donc aza numéro 1 na RDC. Maintenant bacompte les 5 grands stars na Afrique, Fally aza te. Aza te comment? Asala musique, abetaka bastade baafrike. Abetaka batourne, so atie micro, ayembisaka public, azala parmi ba 5 stars te. Ndenge nga natondisa bato, Sarkozy na interprété fi na Nigeria, okendaka te, yo okendaka te. Nakweyisa bato na buka mire na Kisensu, Lutuma témoin na Befebang. Nga Sarkozy nakweyisa ba 1000. J'étais là. Yo ozalaka, oza présent kotonisa bato. Nga mpe nakolonga bilamba, bato atondi. Fally aza impressionniste. Ce qui est très important, c'est que non, avec le temps tokozwa conscience de vie, tocomprendre ke bato tokosamaka trop, mais en réalité eza wana te. Soki vraiment ke oza, ke oza le 5, oza numéro 1 Afrique, na Congo plutôt oza numéro 1, mais na Afrique mobimba bacompte les 5 grands stars, yo numéro 1 ya Congo oza te. C'est que na Congo oza numéro 1 te, mais tomoni bazwi Kofi parmi les top 5, c'est Kofi aleki Fally. Siko numéro 1 eza ndeni? Kofi na monde entier abima 17e. Na monde na 17e, siko Fally a 40e. Donc plus onayoka Kofi ke nayoka Fally, plus onayoka Ferre ke nayoka Fally, plus onayoka Ibrato ke nayoka Fally, plus onayoka Bekam. Bon, en réalité nayoka Fally depuis Arsenal ya banzela mikolo, nayebi yango te. Moi na condamné mpe eza te. Non, après Arsenal, oyoka Power te, oyoka Contrôle te, oyoka Tokos Musique te? Tokos. Mpo osuka na Arsenal 2008 so 2009. Nayebi Tokos te, nayoka na nzembo ya Tokos te, nayoka te. Lobaki na deya banzembo ebeta ebeta ma ya Tokos, bafitiri na baarkeli, ayemi na badaju, ayemi na banaza bamaneke kango, oyokango te? Saka kozotambola na Congo. Te, kotembola na Congo eza okipe. Est ce que funga nga natomaka keno funa yoka Fally, funa yoka Fally, funa yoka Fally? Oleka oyoka na terrasse, babete baa babete, okota boîte. Est-ce na bar babetaka nzembo Fally? Bana biti suka ntango mosusu ye naleka da elongwe, batie ntango mosusu yaka bose, kasi ekozala mpe ntango na ye bar da bandi bafali ebete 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 na yo kuta ntango mosusu ya miel. Disque d'or, disque d'or, premier artiste congolais avec disque d'or ya vrai certifié na SNEP, c'est Fally Ipupa, vrai ou faux? Peut-être opesanga 3 jours, hein, oya kozongela ngai bona sikoyo ba disque d'or, mpo ngai na nazwi ntango étudie yango te. Si eza vrai, naloba eza vrai, so lokuta, mais mpo na ngai na asire te. Mpo na ngai nayoka honnêtement basanga ba montre oyo, nayokaka Fally bayibi ya montre na Côte d'Ivoire. En réalité, papa mpe dote, tika toyoka yango nsima na étudie yango na. So eza vrai, na obenga yo. Moi je te confirme, ya vrai, je t'informe. Bakofi bazoya lokuta, soit c'est internet, bakofi bajibi bawera bazoya lokuta, ya vrai nde ya Fally Ipupa. Kofi azwa disque d'or lokuta, oyo azwa disque d'or lokuta. Soki batangi le grand star na Congo, trois grands stars, batya Kofi, JB, Wera. So balobi trois grands stars, batya Kofi, JB, Wera, batya Fally te. Mais so batangi na cinquième génération, batya Fabregas, batie Ferré, batie Héritier, batie Fally, batie Kabose. Oyo nga nayebi yango wana. Sikoyo oyesa nakoétudie yango, si eza valable, tokutanaka oya susu ana na plateau. Fally Ipupa azwi disque d'or, na acclamé parce que ndeko na congolais. Mais totikaka ke ntango ozosala makambo wana na okomi na niveau wana te, okosa bato okomi na niveau wana. Tant tocomprendre koza na niveau wana te, tokima yo, tokima yo. Mpo ngai place Fally amitia eza oyo na akomi te. Fally comprendre ke Amitia wapi? Amitia premier na Congo, mais Fally bake na Congo aza premier te, parce que bakofi baza, bawera baza, bashibi baza, bakama mpe baza, babarbara kana baza, bakabose baza, bamisie baza ebele na Congo, baza babelle voix, baibraton baza. Mais comment est ce que aye Fally fa azalaka aigle, fa azalaka légende, kaka ye, kaka ye? Pourquoi il fallait azane biso nde? Moto amikumisaka oyo eza pa na ye moko ti na akumisaka na moto mosusu. Non, akomikumisa oyo azali, mais œuvre mpe baœuvre bato babetela maboko ti. Est ce que efungana ta? Sako nga amoni image ya Kofi Olomide ya Stade de Martyr, akoti stade, aloba numéro 1 Congo ya Afrique. Ye ayebani, ngai ayeba te. Akuta batabule bazalaka, azalaka bamadilu système mopanzi, akutaka mpe Wenge ezalaka, akutaka bagrand mpe avant ye. Donc Wenge ya nsima na ye plutôt, akutaka bagrand. Mais namoni video ya Stade de Martyr, kwaza kwaka mana alobake numéro 1 oyo emonani ngai. Donc c'est topesa Fally faute te, baya nango kala. Non, non, est ce que yo oyebi ke Kofi aza premier artiste congolais oyo acomposa trop? Est ce que oyebi yango? Banda Congo ezala Congo, le seul artiste oyo ayembi ebele eza Kofi. Oyebi yango? Alors soki numéro 1 eza logique. Ayembi ebele to acomposa trop? Po kocompose tote ape mopandi, tomoni mpe mpe ya son âme Simaro Lutumba acomposa banzembo ebele. Lutumba ayembi bien, mais ayembi ebele te. Ngai na moto ayembi ebele, aza na batitre ebele, plus de 20 album na Congo. Mais lukat oya journaliste. Wa toboya te. Eza Kofi. Mais soki eza numéro 1 na Congo, eza logique. Sikoyo Fally aza na combien d'album? Fally ya logique te. Eza aza numéro 1 na Congo te, mpo bato bayembi koleka ye bazali. Neti banani kasi? Kofi Olomide. Ya pa Kofi, génération na ye, Kofi papa nesika wuta. Mais Fabregas ayembaka bien mpe, ayembaka bien makasi. Ayemba bien makasi. Makasi, oui, ayemba bien makasi. Alors olingi su nini? Kabose Bolimi ayemba bien makasi, bandimi na ebeta partout. Ya batie mafali, batie droit chez mafali, batie Arsenal Power Tokos, balibo ya parcours, batie mpe album ya Fabregas. Yamado ebeta. Bon, naza na problème ma Fabregas te quoi, mais bastar na Congo baza ebele oyo bayembaka bien, oyo baza na talent bien, mais atika nde komitia légende puisque baartiste congolais nyonso tout. Nde moto oloba azalaka fort à l'époque, artiste otangi wana se azalaka accompagné na bayale badada, mais ndenge akatana mwa avant na ndenge apembe, tofali sikoyo acontinue. Non, non, nayebi vi na ye te, ye leader wana, mais nabi boye, baartiste congolais baza ebele oyo bayembaka bien makasi, oyo bana babelle voix puisque ye aigle wana. Mais soki nakomi na place wana te, amitiana na place wana te, apatiente ntango ngongo ekokoka, to acclame ye, atika distraction, oui. Voilà, il est avec nous, Sarkozy Sarko, Nzamba Pembe. Donc, on a pas betara ba Pembe. On est ensemble. Ni cheta bambo tebele trésor bakala bakalos, Maître Mela Kadrema, Ado Porto, Olivier Akia l'Espoir, Hassan Mateleza Moutou de moi. Dabi Ukula le Venganga, Maître Yuku Papa na grâce, Maître Yuku. Balobi section musique mobimba bambo tebele de la part de Pedro Man garçon chic. Stade des Martyrs. Le 29, promotion qui est bien, Makambu Kalate. Stade des Martyrs, bon, Stade des Martyrs, concert eza le 4e, le 29. Date cité ça, le 29 octobre. Namonaki na réseaux sociaux le 29 octobre, ouais, concert bato baotonda mpo eza ofele, concert eza gratuit, bato baotonda. Gratuit, viens et puis 100 $, normal 2500 francs congolais. Mon frère Pedro, pourquoi oza na Congo mais na Kinshasa mpe na capitale mo soko oza absent? Soki na supermarché okosomba billet, osomi ata mosusu mwa eloko mona supermarché, bapesi billet afali ofele, osomi de glace, okoti concert ya nini ya Fally. Eza wana moni mon cameraman Romeo Moussala alakisi nga billet. Romeo azwi billet gratuit na supermarché, alakisi nga suka ve monsieur banda wana pembe, azwi so de billet. Na supermarché billet eza gratuit, donc concert eza gratuit, donc c'était ça, billet eza gratuit na supermarché, tout le monde le sait. Nga nango kozala 120 personnes, billet eza gratuit na supermarché. Mais en réalité ya gratuit te sans parce que mutu sa mbongo asomeli na supermarché, asomi bila billet. Eza bonus. Te alikola te papa, zela zela mpona ndeko alikola concert, batie de coca, opaye coca, mais alikola osomi da billet kote otali concert artiste. Mais ezaka po atondisa kasi, mais so atiaki na billet neti ba 5000, exactement 5000, tota match ya Vita, billet 5000, tokende na supermarché te mpo tosomba biloko batekela biso billet ya match ya Vita. Wera abeta Martyr kala, tomona teke oke na supermarché osomi, bapesi yo billet. Concert billet nango etekama kaka na billet nango, jamais billet ya concert na otekama na supermarché. Quel partenariat, quel partenariat, mon frère? Yo da okota concert ke no billet nango oke na supermarché osombi, osombi biloko na supermarché, alozwi billet. Yaka bastratégie papa, lelo mpe monde évolué. Non, non, bakermesse ebetami awa, bakermesse ebetami ye sa na kermesse nini ezalaki no oke na supermarché osombi mafuta, bapesi billet ofele. Ata bakermesse ya mike mike, c'est que eza ofele, stade etona mpo eza ofele. Mais ata mpe gratuit mpo tonisa stade mpe ag tato fele, mais bato fo baya baza mpe na volonté moto asokola bataka musique. Stade na kino bamanque affaire baya ebele. Soki eza na stade obeti ngona ngalangalangalala, bato baoya na bango kaka parce que kota misala eza mingi te. Ah donc c'est TG basala plein na wera eza propre baria na faya na Congo. Mamu bashibe na wera basala na mamu tosala lelo te. Moto tolobela aza impressionniste, oyo alingi asala eza otokanisa te, comprendre. Nazoyebi soki non, concert donc eza à moitié gratuit, concert eza à moitié gratuit parce que baconcert so ebetama na stade bana Congo ezala Congo, jamais basala partenariat na supermarché ke oke na supermarché soki mwa shawarma, mwa dole, bapesi yo billet ofele. Ezala te, ata Michael Jackson asala yango te. So nomona concert wana eza ndeni selon Sarkozy? Concert ezala bien, concert ezala bien, mais oyo bato bakokendela eza oyo bakokuta te. Concert ezala bien, stade etona ndenge aloba, mais oyo bato bakokendela oyo bakokuta te. Mais selon banews, bainformation, Wenge mpe ateka billet na basupermarché, ateka billet partout, ne Fally mpe oteka. Wenge ateka billet na supermarché te, ateka billet a partenariat na babanke. Asalaka ba billet ofela, asalaka ba billet nga nayebi. Soki osombi, otie ezanga babonus, eza babonus, otie crédit netima ya 7 $, bapesi yo 7 $ ya combien? 14 000. Billet ezali combien? Minte afasal da gagnaki ya nga na okende na supermarché, nasomi kaka boudin boudin, nazwi billet afali, nake na 7 personnes, boudin boudin, nazwi nini, billet afali. Donc c'était pas ça. Et ça différent na Wenge 4x4. Donc ma Wenge okopara na Fally te. Pe ekokana ta moke te. Bana lelo ti ekokana ta moke te. Nga na ça non, ça vérité. Et après le 29 octobre, le 25 décembre, il était wata mwana Wenge. Il peut stade des martyrs. Wana eza logique. Wana logique. Il y a une logique, il fallait une logique. Te ya Fally eza logique, mais ce que le prince kuwa na boyo mafali te. Façon ya lobelaki na oyo toyokutela ebalani te. Donc fallait ça biso ki na atenisa Martin na propre effort na ye. Mais comme ce partenariat na ba billet gratuit, c'est ça mon souci. Donc il fallait ateka billet comme il se doit net bien Wenge BCBG et Wenge 4 ah oui BCBG beta atenisa Martyr. De soma billet ya kosomba et non na ba supermarché somi osomi boudin. Osoma boudin 2 dollars ba billet. Wana sikoyo eza à moitié gratuit. C'est que eza ndenge apromettra biso te. Le 25 décembre. Bon, tozela yango tosisa mama le 29, bon tozela oyo ya le 25. Wata annonce à plein. Ouais, amona Wenge aza lopema. Aza lopema Wenge. Ana kodia papa na apesi kodia pambola ye. Alongo na ndenge mabe te, agafa te. Donc bato batie maboko. Bato batie maboko. Ouais, bato batie maboko. Héritier aza discipline makasi, atosa papa na ye. Namona vidéo ma pasteur atiaki maboko, donc awasa mosala bien. En plus aza aimable. Aza aimable plutôt. Ce qui se passe entre Fally et Héritier Watanabe, donc ba capter bimi na Facebook conversation Héritier sur la mutu mutu yebisi na regretter na comportement no Héritier parce que Fally a dit qu'il doit ta félicitation te ni ko poster na page na o. Et même si mutu wana nga pe na zo diplôme, il ba féliciter nga te donc okeka bon. Il mon ndeni. Bon éviter ça logique. Tant nga na kufeli. Tout temps nga na sali eloko moi acte moi bien ou acclamer nga été. Tant yo sala ya bien acclamer yo. Et ça la raté quand même. Hein, maman eza vice versa la mokili. Tout ça la vraie na vie. Biso ça besoin bato baza vrai. Tout ça na besoin bato baza ba faute. Donc la vie ça la vraie. Tout bato baza système à double discours. Oleki na TV oleki ndenge olobi ndenge mususu. Et après 2 jours 3 jours changer olobi ndenge mususu. Tout boy maman tout ça la vraie, tout ça la vraie. Oleki na TV bino na tenisa ma exemple hein, musicien mo aleki na TV, abino tenisa martyr. Na propre effort na ngai, na sala éco production. Mais tout le monde habillé comme comme pesa ma gratuit. Donc on a vrai comme double discours. Donc ozo ningana ningana. Faut la vraie na vie. Faut la. Poto chiter ko folo mde papa a fallu papa musicalement mais moi j'ai dit qu'il doit poster tant na page T. Ni soutien même comme ça stade tie kende boye ko folo ba de l'autre côté. Bon tant mususu aza sous-informé. Aza sous-informé. Tant on dit que fallait bien papa na ye espérer non papa na disque d'or. Tant on sous-informé bon là. Benga ese maman na maman benga te mututa monique eza bato ba poster fallait benga bango te. Est-ce que bato faut la concentrer dans disque d'or to yebana ki ba publier on va que ba pesa ye. Na yebi te na mona brusque tant. Awuta quartier latin Sarkozy. Awuta quartier latin aza mona quartier latin. Mais tant se confirme il aza sous-informé aza occupation aza mutu. Aza na teka unique papa c'est la trophée a fallu pas acclamer. Pour Kofi a mona danser te pour da mamu oye o fala sala oye da sala. Fala benga papa na oti chasse na kangi nyama. Mon papa a acclamé moi na. Siko so yo sala ngote papa pe acclamer te. Voilà, merci toi moi chuté Sarkozy. Olobani mot de la fin pour l'émission. Annonce te lobby au conclut na nini. Non non conclut que non na faire voir biso peuple congolais et surtout la capitale la Kinshasa tout ça va vrai tout ça tout on a distraction. Donc moto aza vrai te topesa ye chance ya koyoka ye te. Donc moto aza vrai topesa ye chance ya koyoka ye. Donc c'était ça même bientôt to lancer single la sika le 4 ya mois prochain Dodo avec Kabose Boulemi Mwaka. Dodo et Simba. Et Simba makasi pe ebeta. Et toi la source arrivé pe sorti à album pétage. Là tout le monde le sait, base là partout la Mikili dans le monde entier. Donc c'était ça moi sur la yangwana, on a boire sous bato te poto boire trop te bénéficier l'autre. Ah bon, les dédicace. Bon dédicace na ba sous mutu na ba même na ba émission na ngai, na pesa ka mote na Jenny Nzeba Odua, na pesa mote na prophète ya nation, le prophète Denis Lessie na leader ya génération Kabose Boulemi. Donc c'était ça. Et Sili. Voilà, merci beaucoup. Moi je salue Belbiche Weston, moto de moi, Fanny Dassivi et pourquoi pas na Rito Landou, Bambote be na Gigi Bokole, balobi depuis Mikili en Poto et Bambote na boss Emmanuel Okito, balobi depuis Paris, Bambote belé na maître Yuku papa na grâce, Beni Sangala le contre-maître Bambote belé, Dabi Kula le Venganga, Bambote belé na DJ Roland, DJ Roland moto de moi kati et pourquoi pas na Obed Eljo Vakonda, Bambote na Glody Kazinda itinéraire double coach de moi, moto de moi on est ensemble. Arafat Poutine, les stoïciens, le vrai warrior. On est ensemble makambo eza toujours Bill Maunda, Olin Pepe Kayembe Masaro Master de moi. Bambote na stock musique papa na Wune mon pote à moi et pourquoi pas na Nicolas Ikaba Dortis Ikaba mon pote de tous les temps. Chris le King makambo nyonso ya Ketsa Dombele balobi makambo eza on est ensemble. Un grand merci, un grand merci va de chita notre boss Jean Semboni et pourquoi pas notre cordon Hervé Kabamba Romeo Mutiani balobi lei magique nzambe na bango tout muta makambo ezalaka mingi na NK Kilolo dans ba soldat kasa Congo sous télévision. Et avant de chuter, je vous redemande donc vous s'abonner, vous s'abonner, vous s'abonner, vous s'abonner plutôt massivement, comprenez-moi. Donc tout le monde chuter, vous aimez, vous likez, vous partagez la vidéo. Donc et vous ça bien. Nous étions avec Sarkozy, Sarkozy balobi l'attaché de presse de l'artiste Kabose Boulembi balobi apesi makambo balobi kaka ba vérité. En tout cas, merci à toutes et à tous de nous avoir suivis. Nous voici arrivés à la fin. Quant à moi, je vous dis au revoir, à la prochaine. Bye.